ya, hein? Abonnez-vous massivement, massivement, donc il n'y a tout le baga, donc tag, hein? À Mawali TV, hein? Chaîne Mako. Je suis un peu de star de Hawa, Mawali, Mawali TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, partout dans les mondes. Chaîne et amis, encore vous avez ça. Valer dans l'art congolais, dans l'artiste congolais. Donc voilà, Mawali TV. Voilà. Mouto Joël Mondadi, docteur Joël Mondadi. Mawali, Mawali, maman sociale. Abonnez-vous massivement. Mawali TV na biso, Mawali TV mama bana, mamoyo social, Mawali social, allez mata so de mouton, togo mata so de mouton. Docteur Joël Mondadi, docteur Jeje Jile Teta, don de Dieu, l'homme de Dieu, togo mata so de mouton. Ngo so de mouton, de kaki ngakati so de mouton. Abonnez-vous massivement, massivement. Mawali TV, donc voilà quoi. Check. Na ibibino nyoso bana mboka ba imboka nyoso ya Congo démocratique ya ndenge na kontinara toujours kwebisa bino partout oyo bozali na America, na France, na Italie, na poto mikili ya poto awa na Afrique, partout bozali biso Mawali TV toza wana pona kopesa bino ba information ndenge tolobaka a temps réel, ba information oyo eza malamu pona kosepelisa bino, ba information oyo esalaka ke bino bosanuye te nyonso oyo bozali na besoin ya pona mboka na bino boko Ozango awa na Mawali TV yango wana ngai humble serviteur donc Clark Kololo naza wana pona koyebisa bino oyo nyonso ezolekana na mboka oyo bosalanga confiance bouti komona après zando ya munene ndenge tokiti awa na marché Gambela place bandeko na biso ya marché Gambela babisaki biso Mawali boya nanu awa boya komona makambo oyo ezokoleka awa yango pe toye tokutani na bango moko ba officiel awa tozali précisément na place des anciens combattants oyo mwana nyoso ya Kinshasa ayebi yango na marché Gambela opusani eza pe na référence ma musicien belé pe babeta awa ba komisaki yango place oyo ekoki kobeta ma ba concert ba kosala ba répétition mais cette fois-ci l'état ye moko a décidé autrement pour na yango po eza eloko ya l'état eza eloko ya l'état marché Gambela zali marché urbain oyo lelo ezali sikoyo ko jeramé na hôtel de ville mais nyonso ezali eloko ya l'état pe tokutani na ba officiel tokutani na ba konzi bango ba lobby place des anciens combattants na centre médical des anciens combattants bazali ko selango likambo likambo nini bazo selango ndenge to lobaka TV za radio TV boroyo kape boromona boromona ba image ba konzi oto ya ba tokutana bango awa ba yambi biso ba bisi biso bandimi ko solola ko se communiquer bandimi ko bisa bino nini bazo sala pona ba kangasika oyo bandimi ko koti sabiso tina kati boromona yango to kota na kati pe boromona nini bazo sala ngana ocha commentaire te bino moko borolanda ba conseiller ya ministre délégué aux défense bo limbisa muke oyo azali conseiller ya ministre délégué à défense nde andimi ko yamba biso alobi akopesa bino ba précision ya ba information nini bazo sala na place oyo yango wana na tiki bino na maboko na ye tozo conseiller ya ministre ebongo to continuer na émission na biso oyo toleka. Alors, à côté de la salle d'urgence, le médecin est yambié, ba traité, soit qui est interné, ba interné dans l'hôpital. Ti tango soit na aussi là à Kendako. Au cas de décès, ba za ko prévoir, ba ménager place espace moko pour la morgue, ya ba cas de décès soit qui est ango. Ou les tokens nango directement à Kankokolo. Awa na centre na biso ya Gambela bakoti anani morgue comme ça soit au cas de décès bati yango kuna alors na sima nango ba organiser ba sec na ye ba bimisi ba ke kokunda. Merci beaucoup. Orze. Tozo continue. To kamba biso awa to la kisabino ba salle oyo bazo ko aménager eza pona bino mbote mama. Eza pona bino nde bazo sala musala oyo ba bengani bino te pona esengo ko bengana ba ni ba ménager esika ezala malamu ba travaux ezo salama tala ndenge bazo tia plafond ba sali yango oyo ba
bali yango etozo mona nyonso musala oyo bazo sala pona intérêt ya ba soda ya ba ancien combattant intérêt pe ya population ya Kasavubu les environs ozana wenze ozui problème tala ndenge misala ezo salama boyebi esiko ndenge ezalaka place des anciens combattants nde omoni misala ezo salama boye bazo bongisa bazo sala ngo pona bolamu ya intérêt général eza pona mutute eza pona bino ministre cabinet na yemobimba bande konyoso batembo boko simbisi ndenge to lobaka na lingala bazo sala ba misala oyo pona intérêt na bino tala kuna ba kezala sala ba malade nazana nde kwazola kisabino ba sala ba malade awa pe bozo mona ba sala ba malade bazo tia plafond bazo bongisango na ndenge ya malamu bazo sala ngo po mobeli nyoso koya awa azwa soin ya malamu azala occuper malamu ma ebe ndenge tozana hôpital ya Kitambo tozana Ngaliema ndenge tozana hôpital ya mama ye hôpital ya Ngiringiri tozala pe na hôpital ya malamu na Kasavubu na ancien combattant makamba kitoko esala mawa nde yango wana moni tomoni toyeko lakisa bino eza na yango te likambuke babengani bino po soki baningi batya wenze mosusu te basali bino bongo po bazo bongisa esika réalité yango oyo TVZA radio te tolakisi bino misala ndenge ezosalama bapareil ezoya miekama minene minene ezoya place otala ndenge ezalaka na yebi yango ndenge nalekaka ngo me ndenge nayeko kuta ngo boye bongwani TVZA radio te ndeko azozwela bino ba image bomona. Bon, ils ont malamu parce que ce qui en placement ils ont bien été moyen pour yamba ba malade ils ont été yangoana to récupérer espace nabiso y a ancien combattant porté parking ce qui est malade ce qui aille ba yé na yé ba parquet al ba kotisi na na corbi na ni na l'ambulance al a kotina ni na Plein d'espoir, parfois l'histoire, ira son chemin, ira son chemin, Si un jour plein d'espoir changera parfois l'histoire, les pensées d'un fou lira les destins du Dalphi Kabambi. Happy birthday, Dalphi Kabambi. Happy birthday, Dalphi Kabambi. Si un jour plein d'espoir ndenge bauti kolanda mokonzi bomoni bino moroke mokonzi auti kopesa bino ba detail ndenge tolobaka na kinoiseri mokonzi a paloli po alobi atike loko morote alobi hôpital oyo ezali eloko ya l'état place oyo magambeleza eloko ya l'état ateki yango te l'état ateka keloko na ete mais kasi l'état azali kobongisa hôpital oyo le akotika yango ndenge komaki yako ekomaki abandonné yango pona ko raisonner topo na kokanisa ba papa na biso to bengaki ba ancien combattant ba bunda bitumba ya 40 à 45 yango moni na programme na ye chef de l'état alobaki il faut abongisa pe hôpital de référence balobi yango ezali ndenge moko na ba mama yemo eza ndenge moko na ba ngaliema eza ndenge moko na ba hôpital nyonso ya minene de référence o to ebi ya l'état yango ezali hôpital de référence quand même tokoka kotika yango bongo te touti na kati bomoni état ezali malgré tout ba travaux ezali bazo bongisa bomoni ba machine o esomba mi pona relaxa ke musale ko sala mate na ndenge ya ba aventure ba masomi ma machine ya radio
basombi ba machine ya ba échographie ba basombi ba machine nyonso pe awa urgence e rozala oyena ndeko no azana na état d'urgence oyena awa ba ko traiter na ndenge sengeli hôpital de référence des anciens combattants yango na pesi bino nyonso merci oyo bo landi biso na émission na biso oyo na pesi batu oyo batenaki biso compagnie awa nazalaki na ndeko na ngai motei mazoa ya ntingi télévision ndenge boyebi motei mazoa alekara toujours pour na opesa bino ba information ndenge nazalaki ne awa atenaki ngape compagnie nazalaki na cameraman na biso de référence Somada ye mutu asali pena musala kitoko bomo na makamu nyoso wana nazo remercier ba kondi ya chaîne oyo na remercier Cordon Babi nazo remercier Mawali place ozali kuna to continue toujours ko sala sala bino moro bo comprendre ke bulonde za la kote oyo bino nyoso ba telespectateur na biso bino nyoso ba abonné na biso oyo nanu bo s'abonner te pena bozo tala biso kota s'abonner o rezo ba information oyo ezali ya bien koleka oyo na mikolezo koya to bomeli bino sub information ya kitoko yango nga na tiki bino na maboko ya Somada aya eh abonnez-vous massivement massivement donc neka to lubaka donc tag eh a Mawali TV eh chaîne mafa somo na makambo donc makamba kitoko ba star ndi hawa Mawali Mawali TV abonnez-vous abonnez-vous bana partout dans le monde chaîne za moko ozo pesa valeur na art congolais na ba artiste congolais. Voilà, Mawali TV. Voilà. Mouto Joël Mondadi, docteur Joël Mondadi. Mawali, maman sociale. Abonnez-vous massivement. Mawali TV Nabiso. Mawali, TV, maman bana. Mamoyo, sociale. Mawali, sociale. Allez, mata, saut des moutons. Togo, mata, saut des moutons. Docteur Joël Mondadi, docteur Jean-Jacques Lieteta, don de Dieu, l'homme de Dieu, Togo Mata, saut des moutons, Ngo, saut des moutons, de Kakinga Kati, saut des moutons. Abonnez-vous massivement, Mawali TV, donc voilà quoi.